Bien te. Ile kisi yango na tosomba, kisi yango shusha, botyele kisi omela, nauti na pharmacie. J'ai mal, j'ai mal. Koma calme nto. Okisa ndenge obenga motata akisa batie. Nauti na pharmacie, bapesi nga kisi nde azosanga yoka bien te. Ya star omela kisi bimelamela te, owalandela kisi yango, okoma calme. Nazalaki na nde natikaki eza bien, nayebi te ti sikoyo nayoka. Famela kamwe ndenge akomi boye bani. Nakoka te, j'ai mal. Nakoka te, Susa, nakoka te, nakoka te, nakoka te. Okoma calme. Calme. Bakisi oyo te, bebe, fo oluka moto ayebi bakisi ndangi oyo biso tokomprendre bien te. Nakoka te. Bongo nauti ona explike bango na bi moto ayoka boye apesi nga te kisi. Nakoka te, nakoka te. Totala nano. Nakoka te, bebe. Otoluka solution ya makambo oyo. Nakoka te. Toluka solution po boza bien te, solution. Ete so lalisena, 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 alala na bien. Soleil nazoka pasi. Mokongo pasi. Aoka so pasi. Aoka te, aoka te, aoka te, aoka te. Simba na buto. Nakoka te, nakoka te. Yazaka boye te, so aloba boseka yoka pasi. Akoka te, akoka te, akoka te, nakoka te, nakoka te, nakoka te. Lisusu tokosala nini lisusu? Akoka te, akoka te. Obenga masana bakisi na. Maso alobaki ya Congolais wana, bakisa Kongo. Nabenga ye nano, telefone nanga eza, telefone eza. Nakoka te, nakoka te, Susa, Susa, nakoka te, Susa. Oza nabenga ye nano. Nakoka te, nakoka te. Bebe, ça rapide. Ça rapide. Nakoka te, nakoka te, nakoka te, Shusha, nakoka te. Vana moke. Nakoka te. Pasi kaka. Nakoka te, nameka na kosuba, nameka na kosuba, nakoka te. Nakoka te. Dodo, mama na dodo. Ya dodo. Héritier Wata e abuki tiki. Ya dodo. Héritier Wata na balobi alie. Ya dodo. Na français balobi wakala maje. Ya dodo. Ya Lora Sokoko tala tatine Linda. Ya dodo. Ote ozambrota Héritier abuki awa. Ya dodo. Balobi le 19 eza ya koyinda. Bye bye Turquie. Ah oui. Bye bye Istanbul. Wata lie ye. Diablo. Tokutana awa, bana Schengen bokotaka déjà. Ah oui. Bana Allemagne, Suisse, Si. France. Ah oui. Bokotaka déjà. Bokotaka déjà. Boyaka déjà, boyaka déjà po oyo eza bye bye Istanbul tournée. Balobi na 20 $ ya pamba. 20 dollars. Concert ezanga invitation. Concert oyo bakɔtaka efele te. Ya komona niveau Wata koyemba. Ebongo na koseka noko sidoka luyalue. Tantine Linda losako e. Balongolaka mwasi kaleso kasi balatisaka ye te. Ya solo. Yo balatisaka yo. Bana mobali nanga bana olongolaka kaleso na alatisanga te. Ya solo. Ezalaka so tosali, alali na ye. Donc soki alongoli yo, alatisaka te. Abosani ke nalongolaki, fo nalatisa ye. Mibali baza bengra e tobengisi bino bye bye Turquie concert, au revoir na. Bonjour à tout le monde. Balobi au revoir Istanbul, bye bye Istanbul. Tournée toyaki vraiment esili. Tobeti na Espagne, torépété na Paris, na Tonga, tozalaki na Bruxelles, toye na Istanbul mpo tosepelisa bana Istanbul. Bana ya Schengen bokotaka nde bokotaki. Fani Japa na kati ya Allemagne, boyaka nde boyaki, bozonga lisusu. Oyo eza concert ya suka d'au revoir ezala te na kati ya Istanbul. Orchestre eya, orchestre eye, orchestre mobimba tofongoli Istanbul. Bamisetu bakoki koya kobetaka na bango Tracy Mbelenga Pro, Prince Bakali, bamisetu bakoya betaka bino. Todévierger Istanbul. Monsieur le chanteur, ambassadeur ya tourisme, le 19 oyo babe yango bye bye Istanbul. Oza na ville tout eza na kati ya Turquie, mibimaka na kati ya Istanbul na. Na ato na nini? Aksarai. To Aksarai awa. Na ashusha mabele na pont wana. Na place tobetaki. Yeni kabi. Eh, mbalo eza sur likolo te. Mbalo ya likolo te. Mbalo pena wata abi te 270 télé. 270 télé. Donc 20 $. Donc 20 $ pena ezaka cadeau mpona bafan na biso ya la team Wata, mpona bato balingaka bonne musique, baya koyoka ba chant ya bien. Moyembe alinga yemba El Diablo, ye na benge El Dia, ye na benge El Dia. Donc Wata yeye. Donc tozala awa le 19 oyo eza concert de revoir. Bato baa na France, bato baa na Lyon, bato baza partout, boya wana ekozala vraiment bien. Yo payet tati Linda, po émission ekota pa na YouTube pa Tracy Belenga Pro, ekota kota partout. String ekotaki limbisa kaka kabilo ekota kota yanga te yaya. Nasala ndenge wana te po alinga na muta string so ekotika fona bendo tomikelanga bakaleso. Bye bye Istanbul, balobi Héritier Watanabe toto ya tembe. Nzambe langa pardon. Wata liye na lingala, mais na français Wata la manger. Toluka sikoyo la culture ke elobi neni. Concert de revoir le 19 oyo yaya. Soko ye te nayebi te. Soki ya solo za amoureux, po c'est wana te continuer. Boya toyoka miziki ya Toto Rida ya tembe Héritier Watanabe moto na tembe. Po jour wana place eyalaki te. Miyela avant na 20 $ seulement yaya. Totiaka prix ya mokie 20 $. Concert ezanga invitation. 270 télé. Concert ezanga invitation tokota po fele te. Taka Héritier Watanabe. Matela ye, matela. Matela. Matela ya ngoyo. Matela. Yaka na matelo. Matela. Matela ya ngoyo. Atuka tobi kele eza dino mbala, ngaba ya mbala. Aza déjà. Ya Théo Zambrota, ordre national. Ya Laura Sokoko. Ya Théo Zambrota. Ya Théo Zambrota, ordre national. Noko sinoka luyalu. Babi mikolo yo boyeba kaka ewata lieye. Bisous. Odo mama na dodo. Ya dodo. Héritier Wata e abuki tiki. Ya dodo. Héritier Wata na balobi alieye. Ya dodo. Na français balobi Wata la manger. Ya dodo. Ya Laura Sokoko tala tatine Linda. Ya dodo. Ote o Zambrota Héritier abuki awa. Ya dodo. Balobi le 19 eza ya koyi ya koyinda. Bye bye Turquie. Ah oui. Bye bye Istanbul. Wata lieye. El Diablo. Tokutana awa bana Schengen bokotaka déjà. Ah oui. Bana Allemagne, Suisse, si. France. Ah oui. Bokotaka déjà. Eh bokotaka déjà. Boyaka déjà, boyaka déjà po oza bye bye Istanbul tournée si. Balobi na 20 $ ya pamba. Eh, 20 $. Concert ezanga invitation. Concert oyo bakota efele te. Ya ya komona niveau wata koyemba. Ebongo na koseka noko judoka luyalue tantine Linda losako e. Balongolaka mwasi kaleso kasi balatisaka ye te. Ya solo. Yo balatisaka yo. Bana mobali nanga bana olongola kaleso na alatisanga te. Ya solo. Ezalaka so tosali alali na ye. Donc soki alongoli yo alatisaka te. Abosani ke nalongolaki fo nalatisa ye. Mibali baza bengra e. Tobengisi bino bye bye Turquie concert. Au revoir na 20 $ seulement. Bisous. Bye. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo ça, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Koli Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés.